Coucou, bienvenue dans la chaîne Abissou à la grande découverte TV. Beau s'abonner, beau liker, beau partager. Bande konanga, merci mingi na babonné na biso nyonso o balinga biso, o batika biso te, o batila biso ba commentaire, o batila biso ba conseil. Oyo vraiment bazo sepela na biso, biso pe tozo sepela na bango. Kande tolinga ka ba o pe bo sepela na biso te, biso pe tolinga bino kande bino bolinga biso te. Voilà la famille. Lelo to elina no affaire ya Del Piero. Del Piero a bengi papa ou pa bande konanga. Boyo kamakam la famille Kofi Olomide liko na ngona Cindy na aéroport bisou pene leli nda oza na oche la bino boyo ka bisou penze leli ko kande to linga bisou lela e leli penza bongo yes lancer ma be la famille Kofi Olomide na mama si ake yamba mama si na aéroport Kofi Olomide a changé date ya concert et longwe le 27 nde baloba ki akobeta na yu arena mais concert wana est komi le 25 novembre ba toupe ba ko confondre ba ko ebate le 25 novembre oyo 2023 to 2024 la famille 2023 le 25 novembre 2023 jour moko na concert ya Fally Ipupa Aigle number 1 na bango oyo akobeta na yu arena le 25 novembre jour J moins je crois moins 5 ans, voilà, bande konanga. Kande na ebisa ki bino, jouji moins 4 plutôt. Ya, yeah. Kande na ebisa ki bino, Del Piero a bengi papa. Pourquoi Del Piero a bengi papa, bande konanga? Parce que Del Piero a moni, ah, papa a zo le langana benga yi. So, totali bien clip ya nzembo ya Del Piero, titre na ngweza. Del Piero benga papa bandi kolongai. Et Del Piero amoni papa leli trop ti na ba réseaux sociaux en tout cas amoni ah na pe moine na mikiti sakaka na benga nanu papa. Le amoni Del Piero amikiti si alobite ye fo benga papa bande konanga. Na ebisa bino jour oyo Del Piero alobia benga papa. Del Piero alobite nelo na benga papa na pourquoi? A pourquoi la banque à France kuna abina obenga papa? Oui, esprit pene tindi, ba master pe ba ABC, yo fo benga père ka ninge za la kabala famille. Del Piero alobite na obenga e wana papa abiso, papa na nga pinza, na robenga e papa ko le la boyete, papa leli ti na réseaux sociaux ti na YouTube. Ah non, fo nga na benga papa. La famille. Del Piero a sali programme na e a obenga papa. Pourquoi? Pourquoi est-ce qu'il n'y a pas de pourquoi il y a un comité? Donc, ma kaka, à 15h, 16h, Del Piero, à mon kaka, parce que Del Piero, quand il y a des distances à l'obaki, il y a trop de réseaux sociaux de la famille. À mon kaka, Yaya a tindé les messages. Ya Didi. Eh, hey, ya Didi, pas sans moi la famille. À mon kaka, ya Didi. Atinde liye message. Ah! Ya Didi atinde nga message ndenge nini. Alobi, ok. Natala non message. Bandeko, bota la message o ya Didi atinde la ki Del Piero. Boze anachila bino message angwa. Bino mobo yoka. Message. Atinde la ki message karatema. Atinde liye na video bandeko nga. Boze anachila bino. Ngana bino. Tozo nga to continue analyse o. Chaud dedans. Ça va? Oui. Oui. Nous on pensait de ça. Merci docteur. Merci beaucoup. Ça va? Les grilles, allez. Nanini. On est arrivé à Mamassi, il m'a dit que. Voilà la famille. Bino bon mon message. Oh ya Didi. Atinde la ki Del Piero. Na ebite bolo ba Didi, est-ce que Didi aza songi songi? Non, je ne pense pas. Ya Didi, atinde li leki na ah, yo zo lingo benga papa, eh? Tala. Eh, Del Piero ba la famille, tanga monika ka message wana.
Del pur alobi, tiens, ça c'est quoi ça? Ou ta cabane à ba français, pelico, nango. Pour moi, nana penza na mongon, ouais. Ta ka moi à mon bali, noko. Ta la ka moi à mon bali, la famille, noko penza. A sa pena na mongon, ouais. Abi, tiens, ça c'est quoi que ça? Ou ça va bêtise. Allez, mouton, on a ben gaye. Atali boabi papa, je te bloque encore. De kapaji balobaki. Po paji bepe, paji bepe ape sa ba ide. Paji ba pe sa pena ide, ape sa makambu, je te bloque. De del pur atali, papa, boende, je te bloque del pur abi. Yo, oroyemba susu. Abi papa, yo oroyemba susu. Del pur abenga papa, ege change, robeta on anglais abi. Na benga te a bloqué susu pa kofi bande konanga siko entre nous to lo banane kofi olomide azoluka del piro a benga e premièrement faut ko yeba eloko nini sala del piro a bloqué papa na bango kofi olomide eloko ali bozo foto yeba iza ya mwana a part ça la famille soki del piro a bengi papa na bango po basulula nini bande konanga lisolo kaka ya papa na mwana to Kofi azana besoin s'excuser pas del Piro par rapport ya ba scandale to basolo la nini bon biso pe to na biso na besoin ko e bango te to ape mie placer a ko e bango te mais sauf que del Piro ce qui le lo a bloqué papa na bango c'est longa eza peut-être par rapport à ba scandale o papa na bango a salaka na réseaux sociaux o peut-être di distant a mimi la kayé na ameme la kaye ba video ba message et tout parce que ye moko di distant na yebisa biso ke del Piro azalaka trop réseaux sociaux te bande kunangai. Voilà. Donc peut-être ya ngwana del Piro a bloqué papa na bango mais comment na susu video oyo ndenge Kofi Olomide a ke susu ko pesa sindi biz na aéroport wana peut-être yango sous ce petit sous del Piro kanda parce que na moment wa luka benga papa croyant que papa atiki ba scandale yango azuluka ba bongisa mais ake komona sous scandale mon susu ya bisou ya papa et pa ya mama si na aéroport peut-être yango esali pe sous del Piro a bloqué le susu papa pour la deuxième fois bande konangai. Oui eza biloko e ko pesa del Piro kanda. Ye moko Kofi Olomide alobaki nini ke del Piro akoki si 18 ans akomi na age oyo akoki kozwa décision akoki ko décider na likambo moko boye akomi responsable. Mais est-ce que Kofi Olomide azoyeba pe ke makambo oyo azosalaka wana ke koki pe kosala ke del Piro azwa décision sur ye papa? Del Piro pe akoyebi si papa naza su na besoin oyembanga te koyembanga su te. Del Piro pe akoyebi sa papa na bango papa na moni nzembo sa elinga merci beaucoup mais na zana bezo na ngote longola nzembo na yo na YouTube parce que na kosa bino te nzembo ane koteli Kofi Olomide pe mbongo toke pe to zonga parce que za business bil YouTube denge za la wane za business tango za gaya na 1 million de vi nzembo ane sa yi deja ba 1 million de vi bande konanga. Donc tango za gaya bongo ve dire que kotisi pe na mbongo 1 million ane kotisi pe na gaya mwa quelque chose. Tombo ite Kofi Olomide dans la mbongo na ye, aza légende et tout et tout. Mais, tango zo sa la bongo, tabo ya mbongo, aza te na mokilo mbongo. Mbongo ato zan ango ibele, omona bato ba na mbongo ibele baluka toujou ba mbongo wana e baki sa mai kom ibele koleka. Donc, ve di ke Kofi Olomide, elo kope zanga kita sa la, em sus mwanze mbo mwaka ya mokie, atindeli del Piro na privé, to atindeli moutu mwobo, atindeli del Piro. Anga kya salango pe très bien. Izala ina onka importante monde anse ba ye ba nenge Kofi Olomide azoli la del Piro abenga ye. Izala ki important pe nate Kofi Olomide asala ka clip kaka. Ya del Piro par rapport a mounse mbo wa sale liye. Me clip wana pe eza pe mabete bande konanga. Me sauf ke nenge ye mokwa lubay ke del Piro a komide a responsable. Del Piro pe akozwa decision papa nanza na posa clip na wana te longo la clip na longo le long nanga nana bezo yembila nga soute pourquoi parce que ba bêtise na yo eleki na lembi.
Delpi repère à quoi ça peut pas bon bah il bah il soute et Delpi repère à quoi qui consile qu'il a papa na bon ma casse bande konanga à part qu'on bloqué kawana à quoi peut qu'on ait des décisions sur papa na bango bande konanga et maman si la saza hol na e za nini na makambo bandiko nanga. Tomona ka li ya sangisa ka bana te. Ali ya bana e kotala tujou bana oyo ya ye abotana kofi olomide. Bana na e trwa wana banguka ali ya bana kotala. Me or kofi olomide pe azana bana msusu abota na basi msusu bandiko nanga. Me ali ya kote na ye abanda e kotala ya bana wana te abanda otala kaya ye. Me siko kota ya mama si eloto singa paske mwasi wazapi mena mobali, mwasi ya konsea mobali. Mwasi oyo azapi mena mobali, hol neza laka mingi ya kosangisa pe kukonsea mobali. Pe kotali sa mobali oye za malamu puna vina bango eza la tujou bien paske tam mobali kuna mambwezo tambo la teo pe mwasi oza la tujou ala este bandi konanga. Doi mama si kote na ye, rol na ye za ya kosangisa bana. Rol na ye za li ya kosenga kofiolo mide alinga bana. Poso ki papa lingi bana na ye, asali ye mama si asangisi bana, papa asangisi bana. Omona bana ana pe ba olinga mama si, ba otara ki, ah mama oyo, asali la biso boy, mama o azongse la biso boy, mama o asala boy. Meta o mama si ye, azo asepte ba skandal ya mobali na ye. Tangu ya zo asepte ba betis wana nyonso, yango zo salaki, bana, baza la separe, epi zo salaki, bana, bayo ka toujou kanda pou na mwasi o papa uti ko zwi la bango. Po ba o konfan ki ondere mwasi wana de mouta zo tinda papa asala marambo a zo sala. Or, em soupe ki iza mwasi wana te mouta zo tinda papa asala marambo a zo sala, em soupe papa zo sala ngo ye moko na ba sentima na ye. Me vi ke em sou mama, azo accepte yango et puis azo linga ko pekisa papa te ko sangisa bana te bana bazala toujours na kanda ya mama wana bana bazala toujours contre mama wana bande konangai et mama si pe biloko msusu oyo ko solo mida zo sala lokola yo za pembe na ina minicho azo yo ka yo koleka msu batu bile. Donc, il faut que vous ayez un peu de soucis, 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 que vous ayez un peu de. Voilà. Donc, est-ce que vous ayez le 25 novembre date de concert? Eh, vie Kofi Olomide, vie Quadra. Vie Quadra, lukara kaka ba problème, place problème, izate bande konanga. Vie Quadra, tan makambo izala ki lelo dan epsi no, tozo mona, batu bazo lo bake Kofi, batu bazo tcha ba titre ke, sindi azo souteni Kofi, fali pou papa apo ya concert ya yu arena, patati patata, o izali le 25 novembre. Non, e archi fo bande konanga. Sindia tika liko souteni ko fali pou pata mokolo mokote. Message o bozo mone zo sirkile wana la fami. Eza message ya kala. So yo bozo se rappele, Kofi na fali, e koma ilo kwa a mwa bazo wele la ba fanatik, eh? Paske bango mwo batika la oleka. Teme Kofi na na yoka. Aleka apesa dati na ya yuare na fali pe apesaka. Me na bango mi bale moto ayaka na dati liboso, si je me trompa, ezalaka fali pupa bande konanga. Fali pupa ayaka ache dati na ye wana epi ondire akenda deja sinye ke na robeta le 25 ka nengi zala mifute la bambongo etu etu. Kofi Olomide tango aye aye kobye bisabi soke, ezalaki le 27 novembre. Pour na concert ya Kofi Olomide ezaki le 27 ezaki le 25 te bande konanga na epte sou na se trompe ezaki le 27 novembre alors eya kokoma ke eh nani ya kobeta liboso nani ya kobeta liboso wa fanatik na Kofi Olomide nani ya kobeta arena nani ya kobeta arena oh normalement sou tout le 27 e ko tombe lundi le 25 eza samedi mais koka moi Kofi Olomide ayaki ko echoué mutu kaka abimaki ke wi ya kobeta o to yebi lelo ti lelo ke musicien o akobeta le 25 novembre na yu arena eza juste fali pupa
et kofi lo mide programme wana apparemment ayaki na ekwani lango mais to lali to lamu ki to moni programme sous ce botami ya le 25 novembre wapi et ça se pina Allemagne si je me trompe pas place mon bazo tanga wana place oyo kofi lo mide akobeta oyo salaki ke ye ayaki liboso Paris après sinja ekolanda on tinande bomoni ki babize pesa mwane ke zongi. Et ça juste ba yé pour nous préparer concernant na bango pays ya le 25 novembre pour dire que acheli ka fali libaya kaka yepe abeta kaka le 25 wana pour na rochela ka fali libaya pour na koluka toujours actualité base ka ninge zalaka mais eloko eleke biso pourquoi pas Kofi Olomide aluka ki date mosusu te abeta aponi kaka le 25. Parce que so tali bien, so ke sali ki apona dati mousousou, e sala ke bato yo, ba ya ki mousousou le 25 novembre pa fali, ta on pe ba silisi. Po, Afrika linga toujou mizike, linga toujou ambiance bande konanga. Ta on ba silisi, nge sala bien, bato ananyon so ba kei, mousou kofi angata, le, apre le 25, mousou angata ba le premier, to ba le 30, je ne sais pas, ap, samedi mousousou, to dati ka mousousou oye salake, fali a beti konserte me ya shiko a beti. Bato bangaba ya baza ki pa fali pe ba koko ya bango nyon sona bata ba golo a bato nyon soba ye pe ko soutenir ye. E nye salabien nan yan nga ganyen za ye ko fio lomide. Me pouwa ka raponi le même jour na fali poupa. Po a ye bike ba golo a mousousou ba linga fali te ba oke kuna. Batumsu ya eriti ba oke kuna, batumsu ya wenge o balinga pe fali te ba oke nde kuna. Or, eza pe na ba wari o to batumsu balinga fali pe balinga ka toujou Kofi par rapport a banzi mbo na ye, par rapport ke ye mutabimi sa fali. Me fali Kofi siko atali bongote ya atali kaka msusu ache lande fali li ba ya ye pe le 25, ye pe le 25. Kom sa ba tuta na ba ye ba nanya osala pe, me deja fali azobe ta konser na ye. Na sali o izamu nene bandi kuna ngangana bino tuye. Bisali ya 40,000 place s'il vous plaît. Iza jete. Me Kofi place ao kebete iza sali momu ke. Na ebite so iza kombe de place. Deja kota la 40,000 place na place amu ke wana. Deja pe tomo na nenge vene mango iza la. Bon. Selonga fali kaka auzana batu ibele. Eyo Kofi peut-être auzaka na mwa batu mo kaka. Ya mouke, mais de toute façon, biso to ta la kaka. To koye ba kaka après le 25, on a to ya ou sel la bino so analyse, pour nan ko explique bino koma sa ete, kota falez a ki nene, mais to ebi ke vie azam ta ba bez, so ki a che da chwana se jiste ka pour nan ko ya ko kombatre fali. Pour di ke vie na biso azo ko la te. Azo ko la kaka te na mambo etali, vie privée na e, mais azo ko la te na mambo nyon so même na mambo a musique. Bande konanga. Azo linga toujours kokota na babes, azo linga toujours kokota na makambu oyo, msusu ezo sepelisa pe, bana na emu kote ezo sepelisa pe, entourage na ete ezo sepelisa pe, msusu bana mbuka te.